Mais il a précisé le mot. J'espère que Batunia so basa awa. Na ba caméra et à bateau ba linga belle vie. Ata po linga ngato za eza problème te. Le ko eza ka cause image. Eza problème te. Mais là il na ba boy. Mutunia so a défendre a Belinda quand dit belle vie. Mutunia so a défendre a belle vie TV. Mutunia so oyo a défendre a belle production. S'il vous plaît, je vous demande une chose. N'insultez pas. J'insiste. N'insultez pas. Solinga Bellevie TV. Défendre Moussala Bellevie. Défendre artiste à la Bellevie. Lobela Yé. La nyonso oyo lingi. S'il vous plaît. Toyo Kana. Bien. Très bien. Toyo Kana bien. Message est le cas. Très bien. Écoute bien. Très bien. D'accord. Donc c'est pour ça qu'il y a un marquage. Parce que quand on est dans la télévision, il y a un message où on est passé et pas battu. Nous tournons sur la Belinda quand Bellevie, n'insister. Ne passez pas à la télé pour insulter. Bisoto éducateur, il y a masse. Ok? Quand on est dans la télé pour tout le bas, c'est qu'il y a un message où on est transmettre. Alors, passez à la télé pour transmettre le message et non les insultes. Siko boyo ki bela. Est-ce que boyo ki belle vue mo konenga lobi? Alobi que muto nyonso alobela kae. Mutu nyonso oyo alobela ka belle vue Belinda Kandi. Parce que comme au papa nena maman na ye, nenga maman Sindo Elizabeth abotanga pesa nga ko mwa mignonne. Nga moko na miya na mi pesa B52. Nenge moko na Bellevue et comme Belinda mais et comme Bellevue la patrona. Alors bi mutu nyonso o ayaka kolobela ye, pas d'insulte. Atsa soy na munokote, atsa vin na munokote, atsa primus na munokote, atsa panache na munokote. Na otchela bino video moko awa ya ndeko moko azalaka kolobela Belinda o batu msusu balobi que na émission mo eleka ki ba bio na tak ba ndeko na bazaka na kirindika ba yaka matanga ya papa Sila tout et tout Bellevue ba ndako futa bango po ba finga ka Sila mais ndeko wana ye moko na munoko na bimisi bo na otchela bino video siko bolanda alobi ye tango abanda ki kolobela Bellevue atikalaka ko finga Sila te. C'est pourquoi de les ont dit? Pourquoi venir pour détruire l'œuvre ya Mouninga? Tokoka ko supporter aura ya Mouninga te pourquoi nous les Congolais? Oh my God! Ezo pe sa participer somo na komona ba makambo ndenge ezoleka. Na otchela biso vidéo to landa vidéo, to landa vidéo et puis to na ozonga po to meka ko solola na suivant. Ngai to nazaka na Bellevue. Obimisilange mission mon côté na sala nazaka na Bellevue na finga Sila. Émission ezate. Tina komo lobela Sila en âme et conscience nanga na émission mon na finga Sila te. OK? À l'époque n'a pas Bellevue, naza émission moté na lobela Sila mabe. Na tie en défi comme preuve. Eza babaku ko bolanda na tie bino en défi comme preuve. Bolukanga émission o nga na finga Sila ton nazara pas Bellevue. Là il a précisé le mot. J'espère que Batunia so basa awa. Na ba caméra et à bateau ba linga Bellevue. Ata po linga ngato za eza problème te. Le ko eza ka cause image. Eza problème te. Mais là il a ba boy. Mutunia so a défendre Belinda quand dit Bellevue. Mutunia so a défendre Bellevue TV. Mutunia so oyo a défendre la production. S'il vous plaît, je vous demande une chose. N'insultez pas. J'insiste. N'insultez pas. Solinga Bellevie TV. Défendre Moussala Bellevie. Défendre artiste à la Bellevie. Lobela Yé. La nyonso oyo lingi. S'il vous plaît,
Toyo Kana. Bien, bien. Très bien. Toyo Kana bien. Message est le cas. Très bien. Écoute bien. Très bien. D'accord. Donc c'est pour ça qu'il y a un marquage. Parce que quand on est dans la télévision, il y a un message où on est pour te passer et pas battre. Nous tournons sur la Belinda quand il insister. Ne passez pas à la télé pour insulter. Bisoto éducateur, il y a masse. Ok? Quand on est dans la télé pour te loba, c'est qu'il y a un message où il y a pour te transmettre. Nabato va la biso. Alors, passez à la télé pour transmettre le message et non les insultes. Boyoki enenga lobi. Boyoki te boyoki to bien na bande la vidéo ana. Na tchepenze longi ne bien bo na bande la vidéo ana boyoka. Mais tangu batu bazoya osala be mission bolo ba non belle vue ape futa ka batu mbongo baya ko finga. Et puis na ba vidéo mususu bande ko mususu basali balobi que non belle vue banda ko futa e kiindika po ba ya ko fingela ka esila. Mais moko ya ekirindika époque wana yewa auto témoigner. Est-ce que tu sais la grande famille de B52 la million officielle? Tu sais la nini? Tu sais yango ndenge nini? Ah! Pour nini to lingaka batu bande ko na biso bazala toujours na tourbillon. Pourquoi? Pourquoi? Non, tu as besoin de vidéo mususu. Toka vidéo na ndenge batu o balobela asila. Non, tu as audio, non, tu as vidéo, non, tu as son. Boyoka. Nde bazo tinda batu bakende soko panza ba panza so bako beta ba beta na matanga batu papa Richard. Papa na 56 ans ebele te eza mukie mais eza ebele na kotala bana o azana bango atiki pe na bakoko j'espère. Pongande na zaboy. Naza déjà na bakoko. Ah oui. Naza na bakoko. Mon grand frère nanga ici a boté la biso koko. Donc non tu la biso vidéo to landa audio pardon. To yo kananu audio et puis to zozonga. To meka pe non ko solo la nanu to tika non ki mutema mabe o to za na ngwa vers Belinda Kandi. S'il vous plaît. S'il vous plaît, oye koloba lobela artiste na yo, lobela produit na ba bino o bino bozo c'est la promotion. Et zote ka so belle vie, yo pena touro to ki mote na matanga. So esengi ke ba konfata SB ba beta na matanga ba obeta yo belle vie. Matanga wana mutu to ya. Obeta ma so c'est belle vie les abakouk boke matanga Richard. So esengi pe yake bo okazo bo beta belle vie bo beta bango. Boko yoka matango eza ya binote bo yoka désordre eza kuna bo yoka. Belle vie fois beta mapenza na matango. Allô bonjour. Bon mutoti kele matanga Richard azate po yemta bomisi Richard. Les abakuka kin boke matanga Richard. So ke sengi bo beta bo luka adresse pas ces so sengi bo beta belle vie. Bo beta belle vie bo tike na lembo. Okoyoke loko. Muto bango azali soute. Qui boyoki to boyoki te. Polo na oye la bisoka ndambu. Boyoki to boyoki te. Boyoki to boyoki te. La famille, tout tika ki mutema mabe envers nos artistes. Et ko aboutir ne lo côté. Belinda Kandi soka zate na scène wana so batia jouer te na rôle wana. Batia mutumsu sa jouer le rôle a ye. So Bellevue azate batie Ursil a joué le rôle à Yé Mobutu. A joué le rôle à Bellevue. So rôle wane banonse nga Ursil Pechanga et que batie Bellevue. Bellevue a joué le rôle à Ursil Pechanga te. La grande famille, il faut tout timbara. Tout tika ki mutema mabeko. Tout tika plein ki mutema mabe. Non, tu l'as mis comme moi extrêmement rabola non on peut le peut-être les autres dans un système à kata extrait sur extrait. Tout landa. Parce que bande ko tourner sur de bande ko bengi na ba filmer bato ba bomi théâtre ça ba bino ba Gabi ya Gabi vraiment des mutu ça parmi bato ba bomi théâtre le rôle yo bato ba tchaka charge le colon no yo mutu boma Diana na ba émission salara avant Diana kufa yango obité yo ko ndima charge bongo te il faut yo pozo mutu mususu pe ala ta market wana na mutu boko ma de na marché
Beaucoup m'a dit dans le marché. Maramoutou non, ça n'engage que moi. Ils ont engagé Madame Belviti, ils ont engagé qui que ce soit. Ça n'engage que moi personnellement. So nous au fond d'amoko personnellement. Au Beninga, je te donne mon adresse. Au place convocation est là. Au Beninga, je te donne mon adresse, place convocation est là. Et puis Egoya. Donc il s'est présenté dans la preuve nanga. Pour dire que marambo na loba eza marambo ya gabi loba ga yango avant mais ya gabi pona nini mama to ba ko sa marambo yo sala kati boza deux cerveau boyo ki ba comédien nyonso soni ba seka bino boy biteza yona ya Teresa boki sa ba comédien soni bo se rabe saka na deke mo na komana ko mo na Teresa akoma camarade akoma na ni bureau mukala ya garçon mon robot. Oh, makambo mwana wana mobile zo sala lelo ya Teresa ko sala ngo avant azu mwana wana engagé. Mais Teresa ko mo tambo na cortège mwana mwa mobali. Ya mwana mwa mobali ya mukie. C'est ridicule non yo ka soni na bino bayana ngai. Théâtre comme une indépendance, YouTube a payé une opportunité à ça la chaîne, à banda ko kotsa ba vidéo ne. Donc te kota la sur ya Teresa, a uta ko kotsa film moi. Na kutene ngo vite fait. Na bi me boende zalaka. Mais ya Gabi, ya Teresa comme un film. A bengi ba Richard Tebwani. So benga ba Richard na place à Zuma. Ana zo ta $50. So ya Teresa benga a pa Richard na place ya bateau ya jouer ça qui ni vous préférez bobenga ba beaucoup benga ba chroniqueur na ba chroniqueuse ba rejouer na place ba comédien boye ba ninga na bino ba zo $50 $100 sans les savoir qu'il faut les palais mais non comme moi début de la semaine directement na kepa ya Gabi faut citer le nom très bien Gabriel le je sais pas Gabriel. Ya Gabi. Ba comédien oyo buma. Oyo koita mabele. De un, bazaki na population te. De deux, ba c'est plus ça ka biso. Bazaka na communauté morote o ba telema ba lobela bango. Ba salaka royaume morote. Mais biso to sala royaume na biso comme famille Bota. Na koloba famille Bota parce que au leka ki côté maman le kinabino soit disant et bato bengana bango na Bible les Abakuk mais yebaka que famille Bota ba généra pour na maman na bango ba futa ka offrande pour na maman na bango de deux yebaka kia maman ya famille Bota azala no na rancune te a peso ba enveloppe yambale belé. Ce que les colons ont pété l'oroté, tout c'est n'eni. Bah oyo bomara wana. Ça veut dire bah tout batal la ka mis sur la net na famille Bota boy. Miss Zaga. Alors Belvi conduit pour de l'écriture maman comment. A tout ce kaka ya pamba. O mona. Banda wana yo kotaka. Ba tu peux ba visiter ngo bazali. Te. Fona tanga kombo Aisha Koko. Ko beta li solo te ke ya Gabi ebi pisson parce que bison ne nyonso to aba na apôtre Bolia ko sambu église na bisote ko sambu église na bisote alors ce qui bokenda ko simba ba gris l'église na biso pisson ma ba gris ezala raté faut bien préciser tozela yo Belvi Kandi liswe kwanza tabe ko ma rouge tozana yo hey yeah! Depuis année bandi oningisi nzoto te tala occasion yango yo olata obima osepela na temple ya artiste ya grande renommée o yebana ezali showbiz yaka convivre pe kofete 7 ans ya Belvi TV o yezali cadeau signé Bellard Production andimi à offrir bino spectacle riche en couleurs le 29 mars oyo avec ba one man show oyo ba komema bino na niveau bolingaka bon retrouver ambiance bon retrouver bon humeur oyo nanu bozwa quitté depuis début année avec ba one man show lokola décor ilonga
Gladys Aïda, Mama Kalunga, Mama Moseka, Marie-Jeanne Bololé, Gesho Engange, sans oublier Yemoko Belvi Kandi, Akozalawana, Pona Kosepelisa bino. Yo muto tuninga droit d'entrée, et ezali na $10 ya pamba, $30 pona ba place VIP, gagner temps, yo muto lingozo habillé, benga na ba numéro oyo, okozala mobimba. Yo muto yebenanu, Carrefour Pétomple ya bastar ya RDCT o ezali Showbiz, ezali na croisement ya ba avenue Colonel Munjiba na boulevard du 30 juin yaka awa o sepela o vivre ambiance oyo nano tikali ko vivre te le 29 mars oyo na Showbiz nga na zanga te. Keyo, oui. Bonjour à tout le monde. Voilà, nous sommes là. Genève boutique online. En tout cas, venez nombreux. Si vous avez vos manifestations, si vous avez de mariage, vous voulez changer des robes, n'hésitez pas de nous contacter ici chez Genève boutique. Oh mon Dieu, si vous belle la robe de gloire. Ceci s'appelle la robe de gloire. Venez nombreux. Notre numéro s'affiche. Contactez-nous pour vos fêtes. Vous ne serez pas déçus. Livraison à domicile. We welcome you to come in numbers to order here to wedding dress for hire and sales. Welcome. Na évité vidéo oyo ernine kokoma ekomela bino ezali mama Joséphine mama Zozo na yeli bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso yango ezanini ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladie oyo eza kati na biso ma maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout o ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso, solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko nanga na ili yo ba produit oyo eza juste biloko kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà pollué. Ils ont pollué à partir de biloko otozolia. Biloko otozolia yango ezo détruire ba santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango na compagnie ya aloe vera products. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non. Tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango eza la malamu yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel produit oyo okoko zanga yango na ndaku na yo te yo oza na problème ya insomnie olala kate produit oyo eza somnifère ezo pesa yo pongi yo oyo za na nzoto makasi te produit oyo eza tonique eza wana po pesa yo nzoto makasi yo oyo za na ba toxine na nzoto na yo produit oyo eza détoxifiant eza ko détoxifier nzoto na yo eza ko purifier makila na yo eza ko sukula ba veine na yo produit oyo eza na ba bienfait ebele produit oyo ko soigner pour l'estomac produit oyo ko soigner pour la constipation produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo santé eza na prix te santé eza na prix te yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo olingi mobali na yo olingi bana na yo te okoko sanga produit oyo te yango na yo ko présenter yo produit ya aloe vera gel yango soko olingi kozwa yango lolenge nini
Contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Na Banyeli Soussou plus 44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo kozanga produit oyote aloe vera gel. Oh la mignonne, botika la bébé. Oh la kina sala mignonne bongolia mo zero. Lo bezala kina 10 senando yo bongolia mona 1. Yango zo pesa posa kozongisa nga bébé na muluma. Basala ba chaussée kaka pona ba voiture.